Azobisa Jida. Jida nzete ya bokonze kolongwa te ti Messi akoya. C'est kazaki na promesse ya royauté. Et le lot monde on nzela Jida yeso asani. Abima. Mais na pambola kanzambe, yeso abimi na nzela ya koko moko oyo azaki Moabit pa bengi Ruth. Ruth azaki muto abike bino bopote na famille inceste muto robonga azate. Mais ça fait mutu moko. Oso la nanga na chaîne émission na moment on ya maladie. Oso kanga osa malade. Nzoto se pola, osa na cancer, osa na sida, osa li kamso par exemple les kayo. Soko landinga malam ya. Quelque chose va se passer dans ta vie. Amen. Tika bolamu pe guérison kota bomona yo. Bien aimé, nzamba zolba ko tika biso ta ko boa kabisote. Nzeta bo konze kolongwa te, mais yo nzeta bo konze longwa ndengeni. Répands-toi bien aimé dans le Seigneur. Répands-toi, reconnaître ba erreur et sa carte na yo. Mitala. Oui, bien aimé dans le Seigneur, tika nzambe ya pambolo lisusu. Tokuti nsusu lelo na ngonga na biso ya émission na biso oyo tolingaka mingi. Émission na biso oyo esalaka ete yo na nga to basiko ba monene pe mozindo ya nzambe. Oyo tolekaka na vision na biso, émission na biso Vision KLTV. Oyo est vraiment animé et par l'homme de Dieu, le révérend prophète David Mouteba. Bien aimé dans le Seigneur, le lot vraiment na linga qui te partager ce lot comme très important et très capital. Et tout est collé kana service to zaina ngoto no belté makambo etali ya ba force ya maison de ton père. Donc le lenge nini bokasité oya ba ndaku ya ba tata ezo réclamer biso. Bien aimé, le lot si contento la tonto acheter lisu na kambo c'est que pourtant tu es au milieu de nous. Texte on appelle ce thème au tonto partager, to zongo na mukanda ya Jérémie chapitre 14 verset 9. Bien aimé et kozala esengo mingi nzambe oya kela likolo penase oya bateli biso tango tozoloba awa likambo ya pourtant tu es au milieu de nous na Jérémie chapitre 14 verset 9. C'est-à-dire tozoloba likambo etali jugement. Tozana deux libota oyo nzambe abetela tolo. Libota ya Juda na libota ya Israël. Ne yango siko bien mais dans le Seigneur, nzambe ya lola alingi asala jugement na vie ya mutu moko. Na vie ya mutu ngo c'est-à-dire quoi? Na mabota oto wuti bien aimé toi ba chrétien. To yamba eso kola ko mobix mais ça bitumba o tilelo ezo sila kakate. Tozo se poser ba question. Nzambe to bondelaka, to genaka. Mais mon peuple aussi la kate pona ni. Ok, et tout ça pour mais peut-être ça peut arriver. Tout ça va jugement, tout ça va prison moko satanique ou ezo kanga biso. Yango na ko senga na biso bien aimé. Nzambe o ya kela likolo penase alingi asunga yo nanga na likambu o nzambe alingi asala jugement to justice pona libota ya Israël pe pona libota ya Juda. Bien mais soko sala kata ba nation o mibale ndimake na mission o tozolanda lelo nzambe azobimisa yo pe nzambe azopambola yo. Na boye tant tozotanga na texte o ya Jérémie 14 verset 9 o Bible sobake nzambe asa nzambe incapable te. Aza héros incapable de Aza héros oyo alonga kabitumba nyoso. C'est-à-dire au bien aimé dans le Seigneur. Tango nzambe azoba pona libota Juda, azoba pona libota Israël. Nzambe ayebisa Israël bo. Israël nakoti kabinote nakobwa kabinote. Mais na libota ya Juda azobisa Juda ke bokonza nzambe ekolongwa kati na binote ti Messi akoya. Tala ba promesse. Ok, na kati ba promesse to sanango. Il faut to zwabilaka o nzamba la kesa nini ekokisama. Mais ce qui na promesse to sanango, bilaka so kokisama te, c'est que quelque part et ça le lokomoko. Israël c'est la promesse en nzambe. Israël c'est la makambo nzamba la kakai. Israël c'est biloko nzamba. Malgré 400 ans na kati ya maboko ya Pharaon. Mais tangu ngonge koki ba rappela kanzambe. Mais ke batata bazalaki sute. Ba maman bazalaki tabi non, olaka kabi
biso okoya kobimisa biso bienvenue na bisa mutu moko nzamba zakati no na moment lelo nzamba ye na ndaku na yo nzamba ye na mboka oyo za nzamba ye po abimisa yo na lingi yo nanga to rappeler nzambe ba promesse alaka biso po Israël tango yindaki ba rappelaki nzambe ba bi Seigneur olakaka biso ke okoya kobimisa biso nzoka oza héros incapable te oza héros capable pourtant tu es au milieu de nous mais makambo so comme la biso ndenge nini d'ailleurs tant tozo rappeler nzambe makambo alaka biso ba promesse na ye ndima ke un jour na trône nzamba fandi ako se souvenir pona yo pe akoya kobimisa yo yana samutu ozo landanga tika nzambe oya kela likona se abimiso na moment oyo tika nzambe a libero na boloko oyo kota tika nzambe a libero yo na servitude oyo sanango ya okota servitude oyo kanate pourtant nzamba zakat na biso il est au milieu de nous il n'est pas un héros incapable mais il est héros capable de tout. Ce qui nous est capable pour la biso, c'est que quelque chose va se passer dans nos vies. Et on est un bien aimé. En ce qui Jida, Jida n'était ya bokonze kolongwate ti messi akoya. C'est kazaki na promesse ya royauté. Et le lot tout le monde on anzela Jida yeso asani. Abima. Mais na pambola kanzambe, yeso abimi na nzela ya koko moko oyo azaki moabit pa bengi Ruth. Rite azaki mutu abike bino popote na famille inceste mutu robonga azate mais nanzela mutu abila kemabe nzamba changer d'identité ne se peut-être ça s'assure la malédiction il y a famille maloba tata il y a famille maloba maman il y a libota songolo paka mais bila kanete mo ekanga yo mais ça na mutu mo rappelle sa promesse et ça na mutu mo kabenga yo et ça na mutu mo kabake okosala mutu okosala mukila te abi peu importe makambo so le kalango ako délivrer au kaka akoti kaote akoboa kaote c'est Jésus-Christ de Nazareth yende nazo prêcher na pourquoi lelo aza héros capable aza incapable te soki ye azokoma incapable na vie non c'est que quelque part na bomona yo et ça ne lo comme zo simba te malade zo lingoti côté pourquoi c'est que ça ne lo komoko et so marcheté situation de solinga côté côté pour ni c'est que ça na situation moko kino lelo nzamba zo senga yo pour se repentir nzamba zo senga ozonga na se ya matambe na ye o mikitisa o banzambe ngai moko na kokite peut-être oyiba o panza libala o bebisi ba famille ba o finga pe basala nzambe mais o lela ka butuma o sambelaka o quelque part nzamba zo selo ti mukolo confesser makambo esani esili parce que ça ba chrétien le belé ba nzambe pe basala nzambe ba panza d'église ba panza ba famille ba panza mabota aso ba ngana sambela na mona na loboko nzambe te non nzambe na biso aza incapable de aza nzambe capable ce qui ont comme c'est incapable c'est qu'il y a quelque chose katina yo mais ngana ndima ke butumo aza capable pour nanga pour nyoso to luka pesa kabiso et pas na eloko moko ezangi ezate abi o nyoso wa pa nanga ngana ko pesa ya zoluka yango bien aimé nzamba so Israël na koti kabinote na koboa kabinote de même pe lelo bien aimé na bisayo nzambe azo sala jugement likolo ya vina yo azo ba koti kayote akoboa kayote ya ndima ke nzamba sakati na biso ndima ke nzamba sa na vina yo ndima ke nzamba so kota libota pe na famille na yo ndima ke nzambe akoti kwata mukolo moko te. Mais l'autre c'est très important. Ce que vous makambo zo simbate c'est que mitala na okati na yo moko. Ozo tambula ndenge ni. Makambo zo marché ndenge ni. Mitala na okati na yo. À ce moment okoyeba ke ce qui makambo zo marché c'est que ngai nde na ça problème songolo paka. Pour nzambe pour na biso sa promesse. Alaka Israël, alaka Jida, akokisa yango. Mais pas ne so simbate ndenge ni. Est-ce que otambula na robanga nzambe otambula na rotosa makomia nzambe peut-être ozamwa na nzambe mosala nzambe mais ofinga kabana sala nzambe obuda ba même na chaîne de télévision même par-ci par-là mais tika na biso yango zomi kangela lipamboli maladi wana esolingoti kaote situation esolinga koti kaote à cause ya eloko moko esamuke soki lokola koko na biso ya foi Abraham à côté sa nation bimana boum à cause ndekete nyama muke ndeka muke bini te azamuke mwana kataye ezate nzambi lo kolo désobéir libota nezo ke na boum
peut-être loko yo sala yango me mona bombulelo tika biso bien dans le Seigneur. Soko tang na Genèse 49 verset 8 à 10 on comprend ndenge ni nzambe bilaka ba promesse ya bénédiction na biso e banda ko kokisama tanga so sajida nzeta bokonze kolonga pa na yote. Le sceptre de la royauté et qu'on ne s'éloigne jamais jusqu'à ce que vienne le Shiloh. Genèse 49 verset 8 à 10. Bien aimé, nzamba zoba kotika biso ta koboa kabisote. Nzeta bokonze kolonga te mais yo nzeta bokonze kolonga ndengeni. Répands-toi bien aimé dans le Seigneur. Répands-toi, reconnaître ba erreur et sa katna yo. Mitala ke nzambe akotika bisote akoboa kabisote. Ndengi Bible zoba na mukanda Jérémie tozotanga awa 14 verset na Bible. Comme un héros incapable de nous secourir, tu es pourtant au milieu de nous. Ô Éternel, ton nom est invoqué sur nous. Ne nous abandonnons pas. Koti kabisote, koboa kabisote. Osa héros incapable te. Mais apparemment, ce que tu es héros incapable. Mais osa nzambe incapable te yaya. Mais Bible solo baba oyo nyonso baya epana ye na mutema kofungwa maya komikitisa nzamba sala kama makambo a changer ba situation fina bango peut-être yo nange so ça a changé te à cause tozo nzambe na valeur te tozo pesa nzambe makambo na te. Oh bien aimé dans le Seigneur tika nzamba lola zana yo apambola yo asunga yo na kolendi so na lendi so pe na mateya on appelle so prédication au bien aimé esunga vi pe libota na yo. Nalingi toleka na moment de prière moi moké bien aimé dans le Seigneur. To yebisa nzambe. Nzambo ba ko tika bisote. Nzambo ba ko boa kabisote. Mais maladie ezotele melanga butumo. Situation sole kelanga butumo na okimela wapi. Yaya, eza ba situation sole kelo butumo. Eza makambo sole kelo butumo. Osomo na place okimela te. Osomo na place akobimela te. Mais tikana bisayo. Eza na tata moko. Eza na mama moko. Et ça la noko moko, oya l'équipe a noko nyonso. Soko se confie pas na ye, il sera venu nous a changé. Amen. À tous ça malade à cancer, à tous ça malade à prostate, à tous ça na sida, à tous ça na niya mutu mon côté aya la malade pas na zonga lo lenge wana. Muta se que ça na ba we. C'est que ye a changé nzoto Lazare. Lazare a kota nzoto kopola, mais abima nzoto kitoko. Ne savez mutu moko, oso la nanga na chaîne émission na moment o ya maladie, oso kanga osa malade, nzoto se pola, osa na cancer, osa na sida, osa li kamso par exemple les kayo. Soko landinga malam ya, quelque chose va se passer dans ta vie. Amen. Tika bolamu pe guérison kota ba monayo. Tika lo boko ensemble et visiter bo monayo. Tika nyose kanga makina vino e fongwama, pe na déclarer guérison na kombo na Yesu. Lokola mosakola nzambe na sakoli kona yo soki bato atika kiyo mais loboko nzambe le lezo lokota yo soki bato si ba abandona kiyo nzamba so ebisana bisayo akotika yo te akobwaka yo te osana sabilaka na ye mwana bilaka ta bato so batiki ye nzamba tikaka ye te mwana bilaka kola letoko mwana bilaka ko osanga nyoso mwana bilaka ba kobwaka te na balabala batike na mbeto asa muto osungi na malade asate mais il y a un Dieu véritable tango akitaka malade zongaka tango akitaka situation changeaka na bi osana promesse nzambe osana promesse nzambe ko bangelo ko mokote mais quoi seulement que il est là yona lito sambela yonanga osobi sanzambo sambala mpona vinanga osobondela yonanga pireme osobi sanzambe osa héros incapable te osa nzambe capable pour la situation vinanga to sambeli alléluia par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth Dieu puissant créateur du ciel et de la terre garant de nouvelle alliance Jésus-Christ le roi des rois osa nzambe osa incapable te osa nzambe capable c'est pas toi qui me pas nzambe la bango ba osa solution mais ngana ya pona o l'équipe batu nyoso c'est le roi des rois oya bikisaka oya longa cancer oya longa kindoki oya longa kamaji oya longa nyoso na yende pa na yo oza nzambe incapable te pour la situation sur laquelle la famille nanga oza incapable te pour la situation sur laquelle nga des années oza incapable te le long zamba Israël yo la kaingo rotika ngate o la kaingo ko boa kangate ya mona ko déclarer oza héros incapable te kotali kamuranga que lelo na sa situation sika lelo na mona loboko na yo lelo makambo simba kate simba lelo oyo ndo sa boa kanga ayba non il y a un Dieu véritable il y a anezo silate nzamba so visiter yo na se ya kovi o na bi osomo na loboko nzambe na sa situation o na bi nzamba ko tika yo te nzamba ko boa kayote mais quoi seulement avec ce genre de prière que quelque chose va se passer dans ta vie maladie wana so tungiso eza sulango ya te
situation ekoti na bomona yo bazolinga babwaka libanda bakobwaka yo te nzambe azosongisa yo ozosambela mponanga su pour la deuxième fois ozoyebisa nzambe alola olakaka Israel ke kotika bango te okobwaka bango te ngonge kokaki oyaki otindaki Moïse abimisa bango yango nazosenga loboko ya nzambe ezwa forme nyonso esika nyonso barekamanga babombanga lelo nazobima nabi lelo zobima situation nyonso ezobomba yo nzoka nzambe aza incapable te aza capable na vie na yo pour situation bade kodemere sani ezala changer yango ozosambela nzambe nzambe oyo abundela Israel nzambe oyo abimisa Israel bohum lelo nga motu songolo pakala lelo nga David Muteba esika nyonso bakotisanga nazobima na kombo na Yesu parce que oza héros incapable te oza nzambe capable tosambeli alleluya yo nde nzambe malape nzambe na bika oza nzambe incapable te oza nzambe capable tika lelo place bakotisanga na bima na kombo na Christu oyo aza kolo pe mosikoli nde tolobi amen. Bien-aimés dans le Seigneur, abonnez-vous massivement, abonnez-vous vraiment massivement pour Olanda Kamosal Nzambe Ernyoso, le révérend prophète David Muteba. Abonnez-vous massivement. Yango tan sengo kota pour la biso benga biso na numéro 085 41 85 335. Abonnez-vous massivement na Vision Otosalango, Vision Katel TV. Okokuta biso Ernyoso. Bien-aimé, aux appels à Kamoro Songolo par réseau Tungisayo, Benga biso, au sida, au cancer, aux maladies sont pas. Derrière na zoebisa na yebin zambewana, azobikisayo, ko bangelo côté. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine.